Kinshasa, capitale ya Congo démocratique. Engumba monene ya bato koleka million zomi na mibale. Ekokokisa bato million tuku mibale kino 2030 pe bato million tuku mibale na motoba kino 2040. Na bongo nde ekokoma engumba ya mibale oyo etondi bato koleka na Afrique subsaharienne sima ya engumba Lagos na Nigeria. Kasi atako Kinshasa ezali na bato ebele, mingi kati na bango bavandi bisika oyo etongama pene ya centre-ville pokuna nde mwa misala ezomonana. Toloba te 82% ya bato bakangami na bacommune oyo etongama malamu. Nzoka nde yango ezali nango kaka 3% ya monene ya engumba. Kokamwa. Bofuluki makasi ya motango ya bato pe ya misala etali nkita na engumba Kinshasa ematisi pe elongo botambwisi bato pe biloko mikolo nyonso. Kasi motango ya banzela ezali moke penza soki totali lolenge bato bazali kokoma ebele. Il faut reconnaître que na yango endimisami penza te transport ezali kotambwisama malamu te lelo na engumba Kinshasa. D'abord nous avons un réseau ya liboso banzela ekomi ya kala pe ebebi atako tozali komona bakonzi ya gouvernement national pe provincial kosala makasi pona kobongisa yango. Des efforts pour essayer de réhabiliter la voirie urbaine. Atako batongi boulevard Congo-Japon oyo ebengamaka nzela ya poids lourd pe babongisi banzela misusu yango nyonso wana ekoki kaka te pona kosilisa embouteillage. Sur le plan de vue infrastructure routière, na oyo etali banzela engumba ezali kokola mbangu kasi banzela etikali kaka oyo babelge batika pe ebongisamaka te. Nyonso oyo nde ezali kosala banzela ekoka te. La couverture du réseau routier n'est pas vraiment suffisante. Na ngambo mosusu pene ya 80% ya banzela ya engumba Kinshasa ezali na goudron te. To pe ezali na bamabulu epai na epai. Yango nde ezali kolembisa kotambwisa mituka to pe kosalisa bambouteillage minene mikolo nyonso. En fait, l'une des raisons des tina ya bambouteillage ezali soki banzela ezali malamu te, to soki terrasse pe ezali malamu te, to lisusu soki botambwisi mituka ezali malamu te. Régulation du trafic. Atako banzela ezalaka na goudron kala, yango ezali ya kobeba. Kasi esuki wana te, mituka mingi oyo ezali kotambola ezali ya kobeba makasi. Ba feu de signalisation to pe minda ya nzela ezali mingi te to ya kobeba. Pe bayi mbongo bazali koteka biloko na mabele pembeni ya nzela. Kinoa azali penza na pasi makasi pona kotambola bipai na bipai. Mituka ya kitoko pona bato ebele ezali te. Qui manque réellement. Il n'y a pas une offre de qualité. Atako basombi ba bus kama mitano, transport oyo ya bato nyonso esimbami mingi na ba chauffeur privé koleka compagnie ya l'État Transco. Ba accident ya nzela ezali kosalama mingi pe botambwisi mituka ezali malamu te. Le problème de la sécurité routière se pose réellement. Likambo etali bokengi ya nzela ezali komonisama po bato bazali kotambwisa mituka ndenge bango balingi. Comme ils veulent, parce que la plupart des chauffeurs ne sont pas formés. Po mingi kati ya bakumbi mituka bazwa mateya te. Pe bazali kotsa bato oyo bango bamemi na likama makasi. Permis de conduire ekomi eloko ya pasi. Nzoka esengelaki kobongisa lolenge ya kozwa yango. Pe mituka eza ya kobeba makasi. Esengeli kobongisa po mituka oyo ezali kotambola na engumba Kinshasa ezala ya malamu. Véhicules qui roulent dans la ville de Kinshasa est un niveau technique assez appréciable. Zinga ya ba Carrefour to pe ba rond-point ba ketch ebele oyo ezali taxi ya bokumbi bato na engumba Kinshasa pe ba minibus oyo tobengaka taxi bus etondi esika moko pona koluka bato ya komema. Une ville qui a na engumba oyo ezali na bato motango million zomi na mitano pe ekoki kokokisa tango mosusu motango yango mbala mibale kino mbula zomi babus yango moko ekoki te. Lelo batukutuku to moto pe bawewa basengeli basala ya bango eteni. Soki bawewa bazalaki te, transport elingaki ezala pasi koleka. Atako yango ezali oyo esengeli te, kasi yango nde ezali ebele. Na bingumba minene babongisaka liboso transport ya bato ebele koleka. Ba transport misusu ndakisa taxi bus, ketch ekoki koya sima. Esengeli penza kotsa transport ya bato ebele mingi engunduka to train urbain. Le BRT. Na oyo etali transport ya train
kaka ligne kolongwa gare centrale kino Kasangulu nde ezali kosala, kasi na ndenge elongobani te. Nyonso wana ezali kopesa pasi mingi epai baimboka Kinshasa. Julie azali mosali ya leta pe mama ya libota. Avandi na quartier ya Suka ya engumba Kinshasa. Tongo nyonso azalaka na tango moke ya kopesa na libota na ye po alongwaka ndako tongo makasi po na kokoma na ngonga na musala. Bureau na ye ezwami na centre-ville, mosika ya bakilometre 240 na ndako na ye. Soki nyonso ezalaki malamu, akokaki atambola na motuka minuti 30 ya pamba. Nzokande mokolo nyonso Nzambe asala, nzela po na kokoma mosala eza nde bitumba. Ya liboso tukutuku to moto ememaka ye kolongwa ndako kino esika mituka etelemaka. Esika yango pe etondi bato. Moto nyonso azali koluka occasion amata. Po soki motuka emonani kaka ba oyo baza mbamba nde bakotaka. Na babus ya milai, milongo ya bato ezosila te. Sima ya kosala makasi, Julie azwi esika na kati ya motuka oyo etondi bato. Na kati aza kotoka na molunge. Motuka ezali kopusana na pasi po nzela etondi mabulu. Oyo esengelaki ekoma, ekomi. Motuka ekangami na embouteillage makasi. Pe makelele ya pipi epai. Likolo ya bozangi minda ya nzela, mokumbi nyonso azali kowelela aleka. Wana pe ngonga ezali kopusana. Esengeli na Julie ngonga ebele po abima na motambo oyo. Pe sima ya ngonga misato akomi na mosala ya kolemba pe tango si eleki. Oyo nde bwale, pasi ya mokolo nyonso. Na ntina ya kosunga pona likambo etali transport na engumba Kinshasa, plan directeur des transports urbains ya engumba Kinshasa to PDTK esalamaki na 2018 na ministère ya ITP elongo na agence ya mboka Japon oyo ebengami JICA. Bosali PDTK esangisaki bato ebele ezala na ngambo ya gouvernement central, ndakisa ministère ya ITP pe ministère ya transport pe communication, pe lisusu gouvernement ya Kinshasa na coordination ya cellule infrastructure. La cellule infrastructure a joué un rôle. Cellule infrastructure esali musala na yango na bosali PDTK na tina ya kosunga JICA pe ekosala lisusu musala na projet ya sika oyo ezali kosalama toloba projet ya renforcement des capacités pour na kotsana misala plan directeur ya transport na engumba Kinshasa. Plan directeur de transport dans la ville de Kinshasa. PDTK endimamaki na assemblée ya Kinshasa na 2019. Lokola ezali plan directeur sectoriel des transports pour na SOZAC, to schéma d'orientation stratégique de l'agglomération kinoise, PDTK ezali kolakisa lolenge ya kobongisa transport kino tokoma na 2030 na kotalaka na mosika 2040. Le plan directeur de transport ezali esaleli ya motuya po engumba ekoki kotongama te soki transport ebongisami te. ne peut pas développer une ville sans organiser le transport. Na ntina ya kosukisa botondi ya mituka na Gombe, mingi penza na banzela minei oyo elandi Boulevard Lumumba, Boulevard Congo-Japon to nzela ebengamaki poids lourd, route Matadi pe Boulevard du 30 juin, bibongiseli ya sika elengelami na este ya Kinshasa pe na bangomba ya sud ya engumba. Bibongiseli yango ekabwami na biteni misato oyo elandi quartier d'affaires to pe zone gouvernementale ya Gombe, sous-centre ya Njili pe sous-centre ya Kimpoko. Na ngambo ya se ya Kinshasa, CCS Kin ekozala nzela monene oyo ekosangisa Matadi, ngambo ya est pe ouest ya Kinshasa pe ngambo ya katikati to centre ya RDC. On ne peut pas faire la route. Nzela ekotongama yango moko te, mboka pe ekolanda elongo mikolo ezali koya. Tango bazali komanyola boni kotonga nzela, batalaka pe na ngambo ya ekonomi mpona kotala esika esengeli kotonga na molai ya nzela. Na boyende corridor sud ekosalama.
mayele oyo PDTK nde epesi yango. Et ça, c'est le PDTK qui l'a proposé. PDTK alengeli kobongisa transport mpona kosunga misala ya nkita ya engumba, mpona kopesa moto nyonso makoki moko ya transport, mpona kobongisa bokingi mpe bobatelami, mpe mpona kopesa transport oyo ezali kotosa environnement. Kolandisama na mikano ya transport ya Kinshasa na nyonso toloba projet kama moko na toko mibale elengelami mpona Kinshasa. Projet mibale ya train, projet sambo ya BRT, projet minei ya bus pe bus adapté, projet tuku sambo na mwambe ya nzela, projet zomi na misato ya mambi ya botambwisi mituka, projet zomi na moko ya bokengi na nzela, projet mibale ya transport ya nzela ya mai, projet misato ya arrangement institutionnel pe financier. Banzela ekokoma ebele pe ya kitoko. Balengeli kotonga banzela oyo tobengi route stratégique mpona bomemi biloko ya kilo makasi na distance ya molai, route primaire pe route secondaire. De la ville de Kinshasa, les gens circulent dans une... Na engumba Kinshasa, bato batambolaka lolenge moko. Bango nyonso bavandaka na cité pe bayaka misala na ville. On a fait un réseau routier. Yango nde etindi tokanisa kosala banzela kolandisama na oyo ville ezali na yango pe tomeki kokabola banzela mpo kongole nyonso atambola kilometre mibale te kozanga komona transport. Esalami lolenge On wana. ne puisse pas faire plus de 2 km sans rencontrer un moyen de transport. La main de la voirie a été conçue de cette manière. Na boye ezali penza na motuya ya kobongisa banzela tobengi route secondaire, primaire pe stratégique mingi penza na suka. Et des routes stratégiques, notamment les périphériques. Na ntina ya kozala na banzela oyo ezali kobatela bato, minda ya nzela ekobonga pe bato oyo batiami mpona kolandela botosi ya mibeko bakosala yango na lolenge elongobani pe na pole. Pe lisusu, botei bato lolenge ya komibatela na nzela ekozala mosala ya ntango nyonso mpona kolakisa pe kokanisisa basaleli nzela mibeko ya bokumbi pe bizaleli ya komibatela. Organiser le transport. Mpona kobongisa mambi ya transport na engumba Kinshasa, esengeli bokonzi ya mambi ya transport ya engumba etsama. Ezali penza likambo bakonzi basengeli kolandela pamba te tokoki kozala na train urbain, BRT, bus, taxi, kasi soki ezali na bokonzi moko te ezali kokamba, mobulu ekozala makasi. Au total, une confusion générale. Mpona oyo etali transport public, banzela ya BRT oyo ezali bus ya kitoko koleka, bakokotisa yango na banzela minene lokola boulevard Lumumba pe boulevard du 30 juin, esika bosenga ya transport ekokoma makasi na mikolo ezali koya. BRT ezali lolenge ya babus oyo ezali kopesa makoki ya likolo koleka, transport ya mbangu, ya kitoko pe ya litomba. Banzela ya bus etsami pe bastation BRT etongami. Station moko ezali na esika babongisi mpona kosomba tike. Bisaleli lokola minda ya nzela etsami mpona kotosa ngonga pe kokima embouteillage kolandisama oyo babengi système de priorité pour les transports publics PTPS na bokuse. Et de ce fait, donc on peut... Na boende tokoki kozala na batransport oyo ezali kotosa bangonga na nzela mikuse. Ekosunga bayimboka makasi. Aider beaucoup la population. Banzela ya sika ya BRT ekozala ebele mpona kosunga bayi Kinshasa batambola malamu. Banzela ya train oyo eza lelo ekobonga po ememaka bato ebele. Ligne sud kolongwa gare centrale kino Kasangulu ekozonga mpona kosangisa centre-ville ya Gombe na ngambu ya se ya Kinshasa. Pe lisusu ligne est kolongwa gare centrale kino aéroport ya Njili oyo etikama banda 2015 ekozonga mpona kopesa eyano na bosenga ya transport kobanda centre-ville kino ngambu ya est ya Kinshasa oyo etongama. Baligne mibale oyo ekosunga mpona transport ya molai ya banzela oyo bosenga ya transport eza makasi. Mpona kosukisa, kino tokoma na 2040, esengeli kotia lotiliki na baligne oyo mibale. Mpona kotonga baligne ya likolo, mpona kobongisa transport na Kinshasa. La mise en place du train urbain, il faudra absolument... Mpona kolengela train urbain, esengeli penza kolandela lolenge babengi TOD. Elingi koloba tozali na train oyo euti Maluku kino centre-ville na gare, pe bastation etiami na molai ya nzela, zinga ya bastation yango, batongi biloko oyo ezalaka na ville. Et les fonctionnalités de la ville seront réellement... Kino 2030 to 2040, na banzela ya transport,
mabongisi ya PDTK ekokokisa lolenge malamu ya kobongisa transport ya baimboka po banzela ekozala ebele pe ekopesa makoki ya misala na bana Kinshasa. Na kolandisama ya plan ya sika ya engumba, Julie akomi na ebele ya ngonga ya kolekisa na libota na ye liboso akende mosala. Alamukaka lisusu tongo makasi te. Yambo alongwa, Julie asalelaka smartphone pona kokota na application oyo epesaka ye information nyonso etali esika bus na ye ezali pe ngonga bongi akoki kozela yango. Sima na yango, azwi nzela ya makolo ya kitoko kino station BRT. Akokisi kolengelama na ye na kimia pe amati na bus. Na kati, bopeto ya bus esali amioka malamu pe botambwisi ya mbangu esepelisi ye. Pe lisusu, lokola babus ezotosa ngonga pe minda ya nzela ezolekisa nano transport ya bato ebele, Julie akomi na mosala na ngonga. Awa transport ekomi elengi, Julie akomi na posa makasi ya mosala. Ndenge etalisami na plan, bosaleli PDTK pe bolandeli misala na yango ekambami na lisanga ya biteni ebele. Lisanga yango ekambami na comité directeur conjoint pe groupe de travail technique. Ekambami na oyo tobengi conseil d'administration oyo esalami na bureau ya mokonzi ya mboka, bureau ya premier ministre, ya ministre ya ITP, ya transport pe communication pe ya gouvernorat ya Ngumba Kinshasa. Moko ya masanga ya kati ezali na motuya mpona kosangana na masanga ya libanda pe ba investisseur public privé. Voilà, le PDTK a été élaboré, il faut le mettre en œuvre. PDTK esi esalemi. Esengeli sikoyo kotia yango na misala. Transport ezali likambo etali bakonzi ya mboka na ya Ngumba. Pe wana na bandi esengeli bokonzi etsa nyonso na mesa. Là, le montage institutionnel, à mon point de vue, est très important. Le nouveau projet va aider. Projet ya sika oyo ekosunga mingi penza Ngumba Kinshasa ezala na lingomba oyo ezali kotambwisa nyonso etali transport na Kinshasa. Et au développement des transports dans la ville de Kinshasa. La CDUK, CDUK ezali lingomba moko ya motuya. Ezali moko kati ya moboko mpona kotsa PDTK na misala. Soki tolandeli mission na yango, esengeli penza CDUK ezala na katikati ya masolo nyonso mpona kotambwisa na bomoko pamba te transport ezali na baprojet mingi. Transport etambolaka lisanga na makambo ebele. Bolengeli, bosaleli, zinga to environnement, mambi ya mabele to affaires foncières, urbanisme pe habitat pe bongo na bongo. Transport etalelaka ba makambo ebele pe yango pe lokola etalelaka transport. il dépend de plusieurs dépendent du transport. Kobanda lelo kino 2030, bayi Kinshasa million tukumi bale bakobanda kotambola na pete nyonso pe moko na moko akozala na ningisa ya koponda transport oyo ebongi na ye kolandisama na bosenga na ye ya mokolo. Les avantages de litomba ya kosalela PDTK ezali kozala na batransport ya malamu oyo ezali kotosa ngonga. Na bongo, mutu nyonso akoki kolengela déplacement na ye. vos déplacements. Si nous voulons avoir une ville attractive, Soki tolingi kozala na ngumba oyo ekobenda batu, oyo ekoki kosepelisa batu, esika oyo kobika ekozala kitoko, pe kosala mosala ekozala na pete, esengeli kopesa makoki po transport ezala malonga. de qualité dans le domaine du transport. Bofuluki ya bato na Kinshasa ekokamwisa na Afrique subsaharienne, pe bato bakosepela komona yango pamba te PDTK akosunga bato kotambola malamu.